basambeli ya lingomba ya sangomalamu ya Congo, bayi bavanda kana bikolo bya bopaya, bayi bapesa kalisungi pe piko, tombwa ya eglizia ya EEC, ekosalema na nzela ya bino. Na yango, wami pesa na manaka manene mabotongi ndako ya boyambi ya mikili misato. Na kupesa kana sanza iso, bamili mibale ya mosolo mwa sefa, te ya ba paroisse, ba anexo, pe mangomba maebo zwami. Toko zwa mokano yomoko, ya kupesa ka mosolo kubanda mili zomi ya mosolo mwa sefa, na kutinda ka yango na mobile mwona na motango mwa 06-689-89-17. Tona ebombelo mosolo. Na bomoko, tutelema pe totonga ndako ya biso ya boyambi.